Comprendre moto na tembe. Soki na toto mabe moni biboya ye no na ndenge croisement akende mpenza na balien na kala mbongo ya lotoko ateka lotoko chez bino wana mema canette nini tono lotoko kisangala lotoko maboko ekemba omema osu na drum donc okebeta yango fe zoo mabe ala zoka ce n'est pas bien. Tika bato oyo ba Karine Mokonzi na tya mosapi na liso mpo wana eza mamu na biso comprendre soki mpo okende nga mabe nga mpe nakende mabe. Un phaser, c'est un drummer phaser, tu vois, j'ai pas le temps de te citer ton nom mais oza drummer phaser na wana wana oteka na moni maboko ne kembala faut zongela cope na lotoko tata linda teka lotoko momi na ateka ata mutu tellement kombo no akoma ba gorine na ton sitango te. Na Corine mona palais kombo ne Carole. Gorine mona ne ya palais kombo ne Carole. A gaillard aka lokwa yo elongi mwindu ba locks bokokana fort. Ah mais wana ve. Ah minu wana ke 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 ke. Na pesi petit na ngai Iboator raison. Toseka wana kombo ne nani? Oyo matete wana. Oyo minu ebele na munoko wana. Toseka. Ye na benga festival toseka. Ye te yanu na makambo ya miziki ino. Amapeka kare wana kombo ne nani? Tanga kombo ti. Oh non, Somalien wana oyo bilungi rouge basenga mbongo na victoire. Ekira ba mapasi. Mona ekiri na bango eza ekiri mwa ba lien azonga na cop neve kabela nga vepe nga 500 nayebi bien. Nayebi ke bolingaka mama Francine Ngemi, bolingaka site na bino makasi, bozwami partout dans le monde. Oza na tongo napesi yo bonjour, oza na poko napesi yo bonsoir. Na remercier toujours Canel Boutique na kati ya Kitambo, c'est Carlin Kaluji, prêtre babi naza komonopolise bacostume soki okosi awa okobima na pièce okobima na nyonso. Nayebi ke nde nyama kora ye boye après émission na change bana poto bana monde atie bolingaka nga boyebi bien ke babetaki nyama kora mpo na boulot oyo. Nabaki nga nakokufa ndeti papa Wemba kufa, nakokufa na tige na maboko mpe cameraman azofilme mpe bazobeta nga, nakokufa na scène na polémique na nga nakotika yango te. Appelle-moi toujours Petit Le News, bolongola nyama kor Petit Le News. Naza bongo na RFI biboya boya joueur ya kicker to développer bina masolo yango ndenge ezalaka toujours te ba position ya Héritier Watanabe te ba position ya Léopard de la Sape soki baza kaka to bazalaka so te po tozomona bango te te ba évolution ya masolo ndenge ezokende. Toza bongo na Kitambo oyo na Prince ya Lukengo bomi boye Saint Georges oke boye Veladome ozongi boye Maison Mbungu ndenge ezalaka kaka. Toza pena na kati ya Kitambo parce que nyama corps toujours mwana Kitambo ve nanga kale bakolota Jacques biboya boya RFI soki oza pena président pusana o expliquer bana monde te soki toza wapi biboya boya na zala boye zala boye na droite joueur à kicker boni ba Saoudi. Ouais, Nyamakor, Saoudi dans les bancs. On est là, dans les bancs, on est ensemble. Pepele, Webika. Tout forcé, mais toi après. Pré, pré, Webika. Biso, toi, va retirer. Dia, ba, toi, tembe. Toi, na tembe, na biso, na poche. Toi, tambola, na avec tembe, na biso, nde, toi, tambola, non, comme d'hab. On est là, quoi. Ouais, tout ça, bon, on a kitambo, sima na biso, oh, ils ont expliqué partout dans le monde, bazo, bazo, na biso, Ouais. na kati. On est là, ici, on est à Kitambo, so, toko, so, toko, na kati. Ah, toi, na Kalem boutique, chez Venanga, Kerele, Kaluji, muta forme, babanda, mamba forme, tout, atongo, muta pesa bango, indusa ya forme, muta lati, ba toloba, ba patron, ba wile toka, ba patron, ba pétrole financier, tete ndai, ba Daous Akwala, ba Shakira Beto, ba Vena biso Willy Moucheni, patron, muta banda mbongo, tout, atongo, donc, ye, aza muta forme, tout, atongo, tia bete ya forme, yango azo lati, ba patron. Donc, ah, toi, chez quoi, a créé l'homme, bon, na kitambo, salamate. Donc, bana kitambo, toi, toi, tu es j'aime. Donc, tu es aimé rara, tu es aimé loro, donc, tu peux s'en makambo, pour ça peut makambo nango. Sans oublier David Lutete, dollar c'est rien pas na yo, ba mbongo ebele. Tokota na kati, bongo pena to vanda po santé za moi bien te bobi ke ba menacer kinga. Na beta maki le roi nyoka. Na beta maki le gola moto ba ebité. Ba ndeko na nga moya place bazo filmer nde bazo boma ngai. Tokota na kati bongo bozwa image bola na ndenge masolongo vraiment ezokende. Na ambiance eza ya forme eza wa. Nayebi te biboyo koleka na yo. Biboyo koleka na yo. Toza bongo na Eden boutique chez Carlin Kaluji bilambe belé belé. Elle Canel hein? Canel. Canel boutique balobi prêtre babi muta simbi masolo depuis depuis. Soko lingo lata o sanfu o mvuata ba mama banani. Babi ndeti na koti ya vedi benaka ve na ngapesa nga pièce oyo. Babi masolo za kitoko awa. Soko lati te na yebi te. Mama Francine Ngembe na Belgique na Bruxelles, ya Pierre Ngombo El Picasso patron complet. Prêtre ya tongo pe ya 6 heures ya 8 heures ya midi a solara na heure tout. Babi bilamba yango soko ye na kini mvata ko mvata swalanga. Babi lata ndenge olingi. Chez Kalen boutique ya prêtre ekite biso na kitambo pourquoi pas na monde partout bazolata. Biboya boya. Ve na biso Zoro Mabiala azalaki agressé, babetaki ye mpenza. Si si. Etaki ya yo biboya boya. Etaki ya bino ba membre bana héritier Watanabe. Yebisa biso mona te bazolanda biso. Wa nyamaka na part na biso na part koza nosa etake bambila bato oyo bandima charge ya mambo ya forme, bato oyo bandima charge ya mambo alatisa bapatron lokola Kerele Kaluji, alatisa babos lokola bawile toka. Donc ti tondimi makambo oyo, donc mpo na fe Zoro Mabiala tomonaka lokola eza balien, comprendre lien eutaka génération ya génération, ebandi na vie na bango wana oyo atindaka bango elanda wata lien wana, mais wata akata balien wana, comprendre eza lien moko boye ezalaka na mouvement wana, batrikaka kaka bato, mais ce n'est pas ça. Eza te faut trike bapapa mokolo kaka bazoro Mabiala aza responsable, ana famille, ana bana, nous sommes des Congolais, comprendre faut tozala même moral, comprendre la musique ya lelo te, faut betaka bato, musique ya lelo faut betaka na batrace, comprendre faut betaka na batrophée. Donc soko okoli vieux, soko okoli tika ndule, change cop, kotekaka ata graine, okoteka mpe bagraine ezo séjour te, mama mike okomoteka no bagraine, toyebi ve wana leader matekaka ne bagraine opeye bapalin fort yango na musique ya lelo. Bazwaka te exemple ya papa chéri Binadama. Mais papa mpaza fe na bino mwana kitambo, tokoki no tofanda, za tofanda bongo, tosola bien na tofanda. Ouais, boza ebele vraiment, boza branché, bozolanda ngai. Esengaki navanda parce que santé eza mwa bien te mpona kosola biboya boya, parce que ye vraiment apeselaka na idéologie yango makasi, yango mpena esengai navanda. Un grand merci na ye Piron Ngombo, président ya émission na ngai Remontada avec Nyamakor, Piron Ngombo El Picasso, sans oublier sponsor officiel ya Willy Mouchini, le véritable code ya mboka, le vrai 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 code ya Nyamakor. Merci mpona basoin mpe traitement, nazokende kitoko, c'est grâce na yo. Na Dubai napesi baremerciement na ngai na Damokumbu Business, et sans oublier Adel Joko Bagudanze, Adel Joko Bagudanze, mama Claudine Paplimuso Liambo, Belot Mbonga Chic Dame, sans oublier mwasi kitoko Aziza ABC. Yo mpe na suka tosala biboya boya, tokoba malembe malembe biboya boya. Boza bana kitambo, papi Kakol mpe aza grand frère mino mwana kitambo, mais tocomprendre te nzoka na nzoka mpe Zoro Mabela mpe na kitambo balingaki makasi. Papi Kakol se bondo ya machine, chef d'orchestre ya Maison Mère. Nyamako, kitambo ya vaste, mais ezala nango mpe dimi, mais je te jure, ebele bateka baringi na kitambo wana, natifa kitambo mwa mal jeté, comprendre okozala no mwana mabele me babwaka olomanisa mal jeté. Donc aa mwana kitambo me ya mal jeté, azwa shido. Donc na makambo ya kitambo, loin de là, ye totyaka esu te, tomo tya écarté. Donc ama mwana ya la samba place ve na bango azalaka wana. Donc na kitambo ye te, comprendre, je te jure. Donc makambo ya kitambo nde moko okende, tomo considéré bato oka bahéritier Watanabe, bafiston Saisai, batrésor Marchel Ikemba, comprendre babubakar Liondo, ye mpena à part site mpe na ndenge afo te, ya ndenge pa place paza na manke yo te. Je te dis la vérité, na kitambo toconsidéraka osu te na ndenge afo te, mpo kitambo ya émergent, kitambo émerge na minute oyo. Donc yo lisusu te, taka bakerle Kaluji baya kitambo, moto auti na Braza mpena abule envie. Menace ya fe na bino Zoro Mabiala. Ouais, mpona menace ya fe Zoro Mabiala wana mpena laisse tomber, badéconner, comprendre Nyamakor, bato te bakomenace ve wana, bave wana baa baicone na masolo banet, oyebi, comprendre Zoro Mabiala historien. Nga mpe so na manke ve wana, d'autre part mpe naumela te na kolongwa, ocomprendre. Mais ye mpe ndenge amanke ve wana, ndenge adekonele ve wana, akowumela te akolongwa. Oyo mpe asimbi ve wana na nzoto, akowumela te akolongwa, comprendre Nyamakor na ndenge vitesse ya makambo mpena loin de là bango te na minute oyo. Donc bakomisi ve na biso wana leader na bango. Bino mpe bato héritier, ntango bokaki boamenase Zoro Mabele, bato héritier boyaki mbangu wana. Non, n'importe quoi, biso tokokota mambo ya bato te. Biso tosimbi nde toto, comprendre moto na tembe, soki na toto mabe omoni biboya ye no na ndenge croisement, akende mpenza na balien na kato balien, comprendre soki na toto mabe. Donc toto rino, autrement dit monsieur le chanteur, soki okende mpenza na ndenge kizaza, tokato balien, mais na ndenge makambo na bino afe Zoro Mabiala, d'autre part mpe toto place avandaki esalaki mpe bien te, po atalaki bafe wana baba histoire na masolo ya indusa, comprendre basala bapromotion badisque bato na bapoto badisque na bango. Tobima nzembo ya Zai na mwana mvama, totyango na page ya Lenus, ezoleka. Brusquement, brusquement. Boss akati suki boye, ezoleka na page. Te, wana eza ni j'aime mon mari. Non. Voama ya mama wana brusquement. Wana titre place aza la baronne, je le salue, Jalina Zaina Nicole Mvwama, mwasi ya bongo bazwa wapi? Talaka mwasi ya taille, aforçaka ne te. Donc yoyebi nyama ko si bazali na Nicole Mvwama wana batosa etake toto azalaka wana. Parce que yo soki na toto mabe, place mpe biboyo aza sero vice. Kapa nyama ko, nga banga leader te na mboka, mona musique ya Congo. À part papa chéri, ya ba vie wana tout. Papa chéri, pour la ta collection, franchement, fondi ma jibe. Piano a bête à la collection va jeter papa chéri. Donc pire vie à goga, donc pas papa chéri, banda fait beaucoup là derrière. Ba vie tout ba tigala ba usagé. Comprends? Mais ce que tu appelles léopard de la sape kufi to ndeni. Léopard nga mikolo ba benga bolas na na choc. Bolas na choc. Donc mamba léopard na na zongi na club nanga. Mikolo mamba nanga bato ba ki pon club nanga héritier Watanabe. Donc moi te ba kerle Kaluji ba changa poa pour na club nanga. Nazongi na club nanga. Pas Kerlin Kaluji kindo kinde. Canel Boutique babi kindo eza makasi ya. Si si. Babi pena dans ma solution kinde kitoko fondation LKM. Si si. Ouais, Carnel Canel Boutique si, chez si. Carlin Kaluji. Babi mvoata ko mvoata soalanga. Soko moni prêtre alati chemise ali puta mais ya écho. C'est que ça kindo ki ça ba lien. Masolo ndeza awa vraiment. Moi na tuya kitambo moi na bandal kota boutique chez Carlin, quatre boutiques Canel. Somba consommer veste eza wana nabi ke bana kitambo balingaka trop pièce bana bana balingaka trop pièce moi si, si. Moi donge salara bien moi na ngiringiri pe kota consommer somba biboya boya na ça non vraiment lelo parce qu'on a partout dans le monde ba Darius akoya na Brazza bana biso Aimé Kaboul imprimerie Nishka na Rile Nul wana na hôtel 7 bazola na biso na kati ya Brazzaville monde ati biboya boya bana poto bazolinga bayeba. Pourquoi léopard de la sape epanzanaki? Ouais, léopard eza équipe ya Gaïa moninga na lokwa Bolas. Il y a deux sélections. Sélection Zaïra, na sélection Ibenge. Pese bon makambo. Bazo koka makambo te. Moti ba koka makambo te, biso to na tante on le ka télé to ba ndombuya ba to ma ote, de pas so kende boye te. Comprendre? Le pas ezala na ba contrat. Et ba contrat là bazo bazo finir ba contrat pourquoi? Parce qu'il y a toza na koyoka na te. Tu vois? Comprendre ba massa ba kende Paris. Okenda Paris, bokomi Paris, bosali travail nezala. Jobu, abibo ya batikala, yoyebi nga tikala ba voyage tout. Atala on mona ngeno za nini. Donc ba benga mon peuple pleuri par le manque de connaissances. Donc na zanga li passa, ba ya bakenda ba voyage. Pour ani bazo ba passeport, ya Mamadou Aricho, je le sali là où il est, big boss. Bo sainte mère nanga bibi chamala. Campagne makor, ba ya bakenda biso tikala. Tito tikala ki tono sara pompage. Vous comprenez? Pompage, ton nom, ça, pompage, qui est la boule qui a tomaté soupe, 16. Après pompage, il faut 16. Après 16, tu continues à poulit. Et à séance. Donc, tu as vu, tu as vu, tu as couloir, au bout, il peut comme il Comprends? Si tu as vu, tu as 100 fois, tu as un trophée, mamba forme. Tu as un trophée, mamba forme, ya Kitambo, na Fikini, ozala. Yokuto ozala, ya te mamba loba. Tu as maman la trophée, religion qui tendi. Visa club mambo, honorable, Zagreb, baba, c'est pas ça, ça, je les salue. Mais ce que bah va comprendre les autres ça mais ah JP OK Keba. Comprendre makon. Boya boya. Zenga luka to beta mabe. Ah na ba ndi ba disque tout. Na matanga ça va. Na matanga ça va. Ba rendez-vous na ba Facebook. Na boîte patron le wa tête nde robina zenga luketo. Muto wa wile to kapena ache pena filage na ti kosima ti mbasi na dongi abina zenga luketo ya ba lient. Ah wa fona dei mo mutu mo kufa kia muyaka pe. Mutu pa kufa foza pe muyaka. Muyaka mo adayaki abina zenga luketu calmement. Ata vidéo ke ne yabiga de bayaka. Donc musique wana loin de là. Donc retira dans na minute générique ebeta lokwa s'il te plaît zate. Pourquoi s'il te plaît. Oki watale la zaza e zaza eza na actualité. Comprends zaza piba zaza otala zaza te. Zaza dinda na mai zaza lela mama mama eza ba pib. Comprends? Donc musique oto beta lelo ba manase mukoko ba mambo ba Stomy Boy ba Bobo Beloy ba venanga nanyo venanga Paris onani Kudu kako sambila aye marambo. Comprends? Kaleba Kolota, je le salue, président biso bana Kitamba Jacques. Eric Dinganga Kwai. Abou Nidal dans Il y en avait mort na poto Amela Amela copine Amela madame nanga biloko comme on van kalala. Est-ce que moi sinanga ba mafuta na tina moi sinanga na tina moi sinanga biloko na pana na Lyon Amela ngo. Na boma nanga moto c'est normal hein, mais venanga mona Kitambo fait ba kosolola toujours. Maître Waza suprême, comprendre? Maître Waza suprême, fe na nga ya palin, ba fe na nga van kalala no to oloba kaka wana. Baza fe ya ndako nyama ko. Keba, laissez autant autant zonga na chambre. Te kosola mabe eza faute. Mabe pe toms mabe musu pe toms na kini pe osalaka non ba neti neti. Comprendre? Eh ba négligence zéro te. Boyoka so ofutela pembeni na aéroport ofuta avion te. Ofuta avion. Ah, atofanda pembeni na aéroport, omona wa go pass ofuta. Desinga azala na bakelin kaludja keba bapoitre. Comprendre? Mais ce que l'on ayebisa yo, otuni nga question moko na répondako bien te, nazongi na question wana. Bato babetaki ve Zoro Mabiala. Mais ce n'est pas bien. Bato oyo ba Zoro Mabiala yo obimi en tête. Oza aventuré tellement maboko nokola na mbongo ya lotoko. Bateka lotoko chez bino, wana mema nini tono lotoko. Kisangala lotoko maboko ekemba, omema osu na doum, donc okebeta yango ve Zoro Mabiala zoka. Ce n'est pas bien. Timba oza mutu, ozokola. Age ezokende. Bapeti wana mpe bota otanga soki bakombo wana bazokola. Mais oza mutu moko na temps oyo. Wana temps oyo faut payer palin. Opaye no palin te. Obandaki na toto. Soko miso ave Zoro Mabiala. Moni oyo akomeka na bato oyo ba Karine Mokonzi. Na tcha musapi na liso. Po wana eza mamu na biso. Comprendre? Soki mpo okende nga mabe, nga mpe nakende mabe. Comprendre? Na kinya lelo. Obangisa nga te, nga mpe na bangisa te. Po nayebi chez yo twaka na adresse te. Tu es un phaser, tu es un drummer phaser. Tu vois? J'ai pas le temps de te citer ton nom, mais oza drummer phaser. Na temps oyo faut bouler fille na yo. Vous comprenez? Na sombi lupango. Vers la baka mingi te ba carrière vide, fait beaucoup la derrière na scène. Tant soit faire ba derrière na ba carrière, akumba ka carrière ba derrière. Vous comprenez? Te souhaiter te. Comprendre te souhaiter te. Pour âge ezokende. Ve pas au derrière na crise cardiaque. Vous comprenez? Ba ve ba koli, yo faut payer palin na âge non, faut bouler na payaki palin, chantier na ba ciment nde nini. Yo bouler faut beta mutu. Bazokisa mutu. Wana ba lien, oyo ba lien famille na bino ba lotoko wana wana te kala moni maboko ne kembala. Faut songa la cop na lotoko. Tata linda te ka lotoko. Momi na te ka ta lotoko, ça le bien. Mais j'ai pas le temps de te citer ton nom. Comprendre? Ah, ngana soda wata. Soke mabe na toto na traité na nde ba traitaka na batu. Vous comprenez? Ah, zonga mutu. Tellement comme on a comme ba gorine na ton citango te. Na corine mon a parlé comme on est Carole. Gorine mon a parlé comme on est Carole. Aga aga le roi yo mwindu ba lox bokokana fort. Ah, mais wana vena. Vena wana ve beaucoup to nani. Viens comment veloti. Ah, nyama ko veni. VV Center to ni. Yo sama ba ve. Ah, ba ve na ba ve bozi. Ba ve beaucoup. Ba papa na biso que son âme repose en paix. Papa na biso papa ba Youssoufa. Veta Boulay. Comprends? Ba ve na ba Maître Gims, papa na bango. Ve Janana. O comprends? Moi ba ve na ngai. Ba Kerle Kaluji, ve na ngai. Histoire à forme. Maradi ya palin. Comprends? Maradi ku na benga ya pa. Le don ye pena diable non na Brazzaville. Merci Biboya Boya na leki rapidement pesa mbote na Brazzaville. Jess Nteka, pourquoi pas Max Eteka, sans oublier chef à régie Foutika, pourquoi pas Maradiko. Na Brazza en direct na bozo zwanga vena en personne. Maradiko toujours na Brazza. Biboya Boya. Na poser ki question moko mais okimaki na ngonga. Sikoyo na tuna boye. Kindingo asala équipe na ye. Bino bosala équipe na bino Léopard. Mais vitesse Kindingo comment na ngo ya koleka bino bino to bozoka na te. Non. Ogangaki yo Angola, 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 oleki na mpepe kaka. Nyamako. Ah, na sala ma mute pe mutu asala boye po nga na sala boye. Kindingu c'est mon ami. Ekeko c'est mon ami. Tu pesi bango makambo. Tant tu pesi yo makambo, nga nazala na wata, wata nde makambo, nga pe makambo. So na pesi yo makambo yo foya na pifo. Pesi ekeko makambo. Manquement de pifo. Lien, na tie na lien. Kindingu na pesi yo makambo. Manquement de pifo, lien. Kindingu wana pifo, mais eloko e manqué ni langage. Wana mutu nanga koloba mabe te, ko déconner te, nga na toza même morale ke ko toza même morale. Eza nini? Tant to travailler, eza lo moto ça eza vie na biso. Comprendre? Eza te to sala hasard. Toi na bana ba kola ba kenda ba chiki. Mais ce qu'il faut yeba, j'ai fait quoi? Donc esuki na ndenge nini? Lobi nanga eza ndenge. Ah, nyamako, yoke paro zongi. Oye na ni 50 000 balles. Timba, ya ba théâtre. Comprendre? Tika théâtre, fiston mafinga ça isa nginda na théâtre. Ape a parler na fulu kuna puna théâtre. Ocomprendre? Eh, pe apale na poubelle. Eh, asoda. Eh, yoko pe fulu. Faut dans l'art. Fulu, osomi fulu. Ya bala. Eh, tonga fulu wana. Otonga ndako likolo ya sachet. Ezwa séjour. Hein. Mais aza soda. J'aime. Na appuya de j'aime. Mais ce que bayaya, eloko to bando sala bando mona loka balien. Mambo ba kerle kaluji ba tchai ba maboko. Babwakela biso basoyi. Bo régner. Mais ce que tant tokomo régner, règne moto eboma biso, succès kotimba. Comprendre? Kindingu wana posa folala na belle vie. Ekeko wana posa folala na nga mpe bibo wana na posa fola nazala lix na hotel na cité du fleuve. Ya ba lien ti. Eh, okomprendre ce que place ekomaki. Eh, ce que oyebi te que na osala tonon. Ouais. Na vitesse okende il faut payer kiboba. Age ezokende, comprendre nyama corps. Eh, eloko yango wana ozoloba. Mais ce que yaya Kindingu a émergé mpo na nini? Azo travailler bien. Eloko ebomi langage ya politesse. Nga na bolasi, na biso nga na bolasi, na na choc. Ko na beta na Leopard te, na beta na club na biso. Nazongi chez biso chez Wata. Mais c'est le chanteur Toto, wa. Na ba journée tout ya basi. Wa. Karine Mokonzi na Gloria Olangi olingaka nani? Karine Mokonzi na nani? Na Gloria Olangi. Ah, nyamaka, question ya piège. Oya question ba lien. Faut ba ba question tout na nga. Ah. Nalingaka bango nde basala boulot na bango bien. Mais Karine siko aza Pona moko. Moko. Eh, pona moko. Ah, nyamaka o ba lien. Soki napesi bango makambo bakomi mpe teti. Pona kaka moko. Te moko mpe aza te bango tuna lela bango fort. Eh, pona moko. Ah, moko. Pona moko banga makambo. Moko naponi nzele na nga baza journaliste na tanga kombo nete place ayebi amiyebi. Ah. Ah, momi na nga que je t'aime. Là où tu es, ça émission no bien. Kombo de lagi. Balien, kombo ne balien. Balien, momi na nga balien. Nyama ko na biso na kini lelo bakosa biso te. Attention. Ouais, bon séjour na Betty Kiala, bon séjour à Kinshasa Betty Kiala. Queens, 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 Queens. Queens Kialos, mwasa pembe, mangetela, masa basi lengi, ba Jade Kauti, ba mère na ba mbilengi, ba Dondol Kauti, ba Landi lengi. Donc na mona ba Keina la perle. Donc tala je suis chez Kerle Kaluji. Ce qu'on attend comme Keina la perle, et mama ba ke, et ara ba lien. Comprendre? Nyamakor makambo one na bisako poto koma poto poto ngai. Avion koma wewa. Nasako to fula mutu te. Yo so futela pembeni na aéroport ofuta billet te ya avion. Ofuta avion te. O mata avion fo futa. Ya ba lien. Comprendre nyamakor ndeka na bisako tozo émerger. Léopard eza ensemble mais nga bola sina na choc. Mikolo na beta na Léopard te nazongi chez biso na palais pas toto. Mais c'est les chanteurs. Donc tu musida générique s'il te plaît. Hein, s'il te plaît déjà kangi lelo toi bongo na nini na kisensu. Tu beta na kisensu, bato tu balinga goga ba kisensu. Mais na ndenga bien bana kitambo tu bolinga forme, olinga onja te. So lingo lata, mutu aloko te lamba o Yesu abwaka na film, o babetela zeke. Kerle Kaluji. Kude ya tour atongo. Donc mutu aloko te lamba na film Yesu, ta ba pièce. Zona kuna cameraman, ta ba pièce. Yamamba kudai. Donc kolati la biso nsadisa te, kolati la biso lufu te, kolati bilamba onja pete. Vous comprenez? Oh, lufu, ça non prière non Ah. lufu, là moyoro. Donc prière wana ngate. Prière wana na tikela ba prière. Na biso bola si na choc nyama corps, na peta te mikolo. Donc ta ba pièce. Yamamba kudai. Donc là ta ba 100 francs na ozo là ta na mikolo mais ba pièce, solingi pièce faut ya pas kerela kaluji. T-shirt otikeli bakila, ba jogo, ba Sumani, Rachidi, jogo nanga beta na imana. Donc otikeli ba jogo ba Isama ba lata ba polo. Mais solingi pièce faut ya pas kerela kaluji. Mutu azo beta forme non cesse. Vous comprenez? Tanga molonde na yebo. Oza ba AVC, tala na kosumo. E katana. Baluka, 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 baluka. Non non bien zoka. Oza ba AVC. Tala on bien. Zana kati pour comprendre. Yo mo kata Yo soka biloko ya Canel Boutique. Fongola ngo o Canel Boutique. Canel Boutique. Canel Boutique, fongola ngo. Ah. Canel Kaluji. Na wo kabelo, ah, na kabelio, na wo peso. Na Canel Kaluji. Ndeka na bisa bango mamba forme ba kota ngo na fenêtre te. Ta mamba ta bilamba eza. E mamba kudai. E ateke la te biso bilamba ma polo gaya, t-shirt ga, oye o nga na swag te. Swag faut appeler swag élevé. Swag eza te que non na ti polo na ti swag. Non. Francine Ngembe là depuis Belgique, depuis Paris. Depuis Wa. Francine Ngembe là où tu es. Dans Francine Ngembe, dans j'aime, dans Talaka, moi c'est le na Tchombo, vous n'avez plus d'unité, veuillez recharger votre compte là où tu es. Francine Ngembe. Donc que le bon Dieu te protège. Donc koba kaka na boulot avec Nyamakor. Donc ndenge kaka nayebisa ye bango bato bobeta ba journaliste bobeta mpe biboya ti bobeta nga te pourquoi ah bobeta ngai. Donc ndenge nayebisa bango ba pièce comprendre aza mamba pièce. Donc kozala nga te yana alakisaka yo. Donc nalakisa un na un ya mamba coup d'œil tano pièce nde basala pièce oyo tande basala ekota chaîne bakokango bachaîne oyo oyo ezaka balien. Ouais, ici chez Cherle Kaluji. Ouais. Si, si. Apesi na mwa mbote na bana monde tozo balanda biso vraiment esala kitoko babi chef entreprise naza bongo na ye moko le big boss balobi ndenge ezalaka kaka bout Kerlin Kaluji prêtre boutique Canel mais na moni koti prêtre abeti bien liputa ya eko faut toyeba ye moko ye en personne oyo bozoyoka na sango mikolo kitambo ekomi propre kitambo ekomi swag kitambo tous les gens nakoma osomba pièce c'est grâce à VO. Ouais, bonsoir mon vieux. Bonsoir, bonsoir. Monde entier bazolanda oyo chez Francine Ngeme Congo Dialogue. Topesa na idéologie ya eko oyo elingi koloba nini? Ouais, eko oyo ezali école ya énergie ali société ya plantation ya mbila ya Willy Etoka. Logo nango école énergie. Donc tosala mbila, huile huile végétale, huile de palme et puis tournesol, donc sans cholestérol. Yango na lati mais twana masola forme awa yobi kaka. Na che forme na kitambo ba na kitambo ba ya bakota biboya boya ba ya balata na musée na che masolo donc biloko ba momi ali et puis na che bango écran géant na couloir vélodrome donc pour ba na kitambo ba ya ba sentiment que non na na mabele ouais ouais na zawa donc voilà. Ouais, rapidement na bato bazola nona musika bazana bazana besoin moi moi mbote kosala be malgré tout bamoni be kalokimi bango na libanda ozaka na kini pona ko pona ko valoriser toujours légal pe kitambo za la propre monde na basepela boya ko payer forme chez eux awa. Moi rapidement. Ouais, merci à trop na pesi mbote na fondation LKM. Il y a maman Kerry Martiradona, femme de l'X, maman la Timara. Kotali bambota trop donc ba petit nanga Maurice Martiradona, Charlie, Christus, Moutou Makaste, Sylvain, bana poto ba telingo to na Paris, Montier, Marcia Le Noir, maman Mapasa, Tozi Manuela Bakoukas, Karine Mukunzi na Brazzaville, Lina Chiswaka, Medenga Saki et puis maman Kerry Martiradona, Yobikaka. Pesi mbote na bana poto tout balingaka nga et puis na o balingaka chaîne Oyo, Congo donc, Dialogue. Congo Dialogue, ya Maman mte na Francine temps. Ngeme. Maman Francine Ngeme bambota trop yebi kaka. Ouais. Donc chaîne a suivi na minute bo suivi net na film, hein. Si, si. Ya on a faire venir mutabiso presse ya chaîne na yo Nyamakor. poya Nyamakor. Ouais, ouais. Hein, malgré tout ba les cas qui met eza musala ko lemba te, donc, Ouais, ouais. ezaka ba circonstance ya, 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 Ouais, ya ouais. boulot, mais Merci, merci. tenir bon quoi. Merci mon vieux, merci. Liboya boya. Ouais. Kaka bona na tuno question moko. Ouais. Robinho na Fabregas. Ba beti musique babi retira de simbité, ba on ba beti bino film. Vrai ou faux? Nyamakor, na ndenga faute. Tout cela entre bateau. Ouais. Tu vois, comprendre. Mon retirada, elle aura là, elle aura monde. On est retiré de, elle a, elle aura, elle a pas forêt, elle a pas makambo, elle a pas gorille, elle a pas, pas, pas éléphant. Donc, elle est retirée déjà costaud. C'est très costaud. Mon musique, il va pas bêti. Et la musique, a 2 mois, 3 mois. Comprends, Nyamakor? Côté Kabate quitté. Bango mi balé non, m'tabeta concert à cinquante dollars à Zati. Petro, nous, peut-être comme le Toseka. Pas minoana. Ke, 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 ke. La petit petit nanga, il boit toi, ça. Toseka, on a comment il a? Oh, ma tête, voilà. Oh, mino belé na munoko, Toseka. Il a bien un festival, Toseka. Hier, t'es en, na ma musique, innocent. Non, abeta ndula cinquante dollars, t'es. Et ah, bah, lien, faut quatre en haut. Oh, la mususu, on a comment il a? Oh, t'as un combo. On m'a payé carré, on a comment il a? T'as un combo. Oh, non, Somalien, on a, oh, le rouge, parce que c'est bon la victoire. Et qui a ma passé. Mon qui rit, ma ça, qui m'a lien. Azonga la cop ne fait kabelanga, ve pianga 500. N'aime bien, muta machine a badi. Na lemba na kan, kan riche. N'aime bien. Gam ta machine a fufu. Na cop andoule été. Mon héritier Azala la charge ya wenge maison mère wana mona wala. Mon te fait un DJ. DJ oh, DJ. Wata muta comme si fait un DJ. Manquement de wata. Comprends? Tant que tu ta musique, chez ta KI, ya chez ta. Je le salue là où il est, fait go la leader. Et ça va makambu. Yom te pe ba musicien na minute ba zala wana. Yom te pe ba pifo. On comprend quand yom te sala ba on so yo te ba lien. Donc chez ta KI, otikeli goga makambu. Goga zui makambu. Ba Macintosh, sa majesté et de ndara ça va singa. Comprendre? Macintosh dangwe akei apesi bango mpifo. Ntango ape mpifo wata moto azwi charge. Abi te ve na nga yoko na place okoma DJ okoma talaku ya kimukolo. Fozwa animateur o. Fozwa animateur o nga moko te chant na na charge. Wata azwa charge ya chant banda pendant ba 10 ans nakosi mamu na oloba soki oza ingrat te ondima yango kaka te. Comprendre? Donc wata azwi charge ya chant apesi makambo ntango apesi makambo wata akei abi te nasala bango lettre avant nakende lettre ya démission moi je pars moi je pars bo répondre lien donc tellement question mpe baye bokomate na vie yango mpe bokomane te bana lettre oyo ya korépondre yokanga s'il te plaît bana lettre ya korépondre wata te wata atikeli bango makambo na bango orchestre na bango vers komi dj ba de dj ba ve mwa mikolo bango ba dj yango na minute oyo na fesiteka papa chéri binadama chemin de fer bientôt bayoka disque papa chéri wana bave na bapetit na ye bahéritier watanabe donc papa chéri azotika bapetit na ye te donc leader azobeta yo jitour atongo donc ve bokoma na bino ba dj boluka ba, ba dj abdul moi bamasa bango ba dj abdul ba dj ya marula ba dj bakbo donc fo baluka ba dj bamapipo comprendre bayorobo donc bokomi ba dj v donc merci bino merci merci biboya boya merci biboya boya napesi rapidement mbote na babi mboli agence se moko agence badm na kati ya belgique vraiment bazolanda biso à 100 songo frete biloko noya kin lukaka babi mboli agence eza na kati ya belo osepela sans oublier ravel boyenga sans oublier encore joli mabeka mokonzi ya reine ah ya joli mabeka mokonzi ya reine yo bino batika osuka aris mabeka vrai tonton pena aris mabeka pe ah ige mabeka za ouais aris mabeka ige mabeka toujours kale bakolota bango to baza wana nazalaki bongo na rfi biboya boya apesela mwa badédicace na ye rapidement bongo tozonga bongo na clôturer émission na ngai ouais badédicace na ngai oyebi kaka bato tu balinga nga eza rapidement nayebi ka stomi akafulaki masala ngai place aza nabosani te manase mokoko sido le guide nabosani te ya ngai ndeko bobo belo ya palais dg nabosani te dudu mbisi cédrik ewata nasoki natali boye namoni ve na nga kudu kanko sambila soki natali na Luanda namoni Enoch Kalenga frappe encore namoni ba Tele Dangasia namoni ba Simon Teka Alava soki nazongi soki namoni Christian Cavalli poso pamba na kati ya Turquie vrai tonton buka Turquie wana baka gol Christian Cavalli poso pamba yo oyebi nde ka jango ekendaka donc toye meriche kaka donc nga nde tembe donc nga moko yeyo monsieur le conflit biboya boya yeyo na ndima te banda basala ba orchestre na bango moto aleki wata aza te Donc tosali musique na biso première chanson, première disque toki Olympia. Ya ba séjour ezwa bino ezwa ba séjour. Comprendre? So na tali bien nyama ko pona ko bosana te mutu akanga poto mikolo Junior Check Fou. Junior Check Fou. So na moni yo te na tali sous ve na ngai 10 à Paris Neymar ye na be junior mundele forme boya boya merci junior mundele forme ba bon retour na zoro mabiala na Suisse s'il te plaît nyama ko nga déjà awa trésor mbomboka ouais là là où tu es Paris t'appartient tara nde na lati Trésor Momboka ouais, Paris t'appartient. Paris arraché. Paris arraché na yo. Et sans oublier bon retour ya Zoro Mabiala, sans oublier Top Vision. Nazobosa na te la grande dame Balou, mokonzi 1500 euros. La grande dame Balou, mokonzi 1500 euros. Bon séjour na Betikala na Kinshasa, moi ça pembe na bika kitambo de Jengali. Kolongo na nga afa na mona. Jade Kaut. Na komi na suka ya mayanga inanga. To beta kaka eloko feke sa tigela biso to lobaka nini. Chikicha chikicha cha cha Jade Kaut acclame lengi mambo ebia. Ciao. Et ils ont bon séjour. Na séjour na bagage. Bakité. Eh, kaya luji na.